bakotisaki biso na mutu Mobutu ndo bakotisaki biso na mutu Mobutu Moi. Or 18 ans ya Kabila et l'équipe Fortune ya 32 ans ya Maréchal Mobutu. 18 ans ya crime ya Kabila et l'équipe 32 ans ya Maréchal Mobutu. Mobutu a tika ba société pendant 32 ans, 18 ans Kabila yebo mignon. À quoi bon Maréchal Azando? Yango lelo tozo kanisa mémoire ya Maréchal Mobutu pe manaki na kimia. Pasta panga lelo. IDPS FIFA. Combattant merci. Na yeko yebisa yo ke olongi. Politiko yo memi. La mouka luka kia sala parlement de bois souka lanse. Yangote. Kwa yebi ke force a IDPS et ça parlement de lelo yo tozo kende na makambo yo tolobaka. Eloko Maréchal Mobutu asalaka te. Eloko Moussa asalaka te. Eloko Kabila fils asalaka te. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akosala ya yango. Toloba likambo identification na recensement. Botuna Rubero asalaka wa? Est-ce que tu as la même compensation pour les Congolais? Kwa yebi kaza ya biso? À combien plus forte raison? Mouta décentralisation, a où est la identification? Et ça, l'obédience n'a yé. D'ailleurs, n'a pas si moussoussou. Recensement, c'est pas saigné ça te. Patron, il y a élection. Et ça, le ministère de l'Intérieur. Mais c'est ça, partout. Dans le monde entier. Il dépasse FIFA. Toyebisaki bango bakomesana. Il dépasse à kolakisa bango pour politique. Si comme nga na otuna yo, yo mutozana ba inquiétude lelo ke Kabila sa makasi. Ba pimeli Rubero wa identification. Kabila sawa? Voilà. Il dépasse FIFA. Yaya na yebisa kabino awa. Ba combattant musuba alaka bachanga tembe. Alobaka Martin Fayoulou, agent fort. Il y a Joseph Kabila. Le Lobondimiango. FCC ba lokola ndoki oyo yebi. Moya bimela yo na ndoto nelongi na ye esate. Po okotanga ye na Congo. Ba bomba maka na sima ya Martin Fayoulou. Batindiki ye. Balobi kende libanda déstabiliser Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Fayoulou asalango to asalango te. Akeli banda esimbate. Aye kosonga. Maintenant demander à Martin Fayoulou. Tango ye na likambo oyo na États-Unis. Bosolo na mochi banda to bosolote. Il n'a pas suffi FIFA. Demandez à Martin Fayoulou. Banani barula papet tien États-Unis. Martin asalato asalate. Kabo saloba esikanyo sonatia kalokolo. Esuke la angaka kama. Ne fi ya Martin Fayoulou na politique ya République démocratique du Congo. Yaya toloba kayango. Moutabandundu a soutenir la mouka pangi plus pangi égal pas. Mais Moulouba soga bien soutenir Faché comme triba. Na yebi sakande konanga mukebai. Moukolo oko soutenir idéologie à aimant le Congo. Que mo konzambo kasale lo kabe soutenir yeba ko traiter yo moulou. Le loto suki wat. Kaya tigala panza. Pourquoi Moukeba ya lobi yango? Moukeba ya yebi ke Martin Fayoulou c'est un traître ya Tongo. Merci. Frère na ye moutaye pa fachi. Ya votenga nga pe na vote yo. Moukeba ya panzi yango. Matungulu asa lobango. Ya nanga basi kalombo asa loba yango. D'ailleurs, peuple congolais, partout où on a vu son monde. Boye ba Martin Fayoulou asa homme politique té. Bible lobi ba yeba ka mosakoli na maloba we zo bima na munoko na ye pe accomplissement na yango. Martin a bandi ko trahir Mboko depuis longtemps.
Martin en 2006 à l'Assemblée provinciale à Kinshasa. D'ailleurs, Nalobi n'a pas confirmé. Nalobi n'a pas confirmé. C'est Martin qui a fait que Kimbuta, à la gouverneure, il y a vu le province à Kinshasa. On a dit Misayo, a répondu à Vienanga Dabombo et Intolé. Aïe, Salobi, un commerçant ne peut jamais devenir un gouverneur de la ville province de Kinshasa. Via Zoaka. Or, un médecin, tu vas la majorité, toi, majorité. Mais 18 ans, ceux qui 12 ans après, via Adam, tant que tu vas décider dans Genève, Martin Fayoulou a démissionné, alors bien, comme la plus forte raison un commerçant, comme Martin Fayoulou, a comme un candidat comme de l'opposition. Toye en 2006, nous avons rappelé yo. Non, na 11. Bah voter Martin pour l'effigie à Papa Tshisekedi ou Mulumba. Vrai ou faux? Vrai. Toye bakaye? Papa Tshisekedi na lobby. Bah député nyo s'opposition bima Martin bima. A seja to seja te. Si quoi soutenir Kabila to soutenir te. IDPS viva. Toye en 2018. Pour na yebi sabino que Martin le lot qui a fait l'élection à l'anda Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Yo qu'est-ce qu'on a expliqué yo? Martin Loba tokokende l'élection avec une machine à voler tokokende. Fatia Lobby avec ou sa machine à voler nous allons aux élections. Quel bandi Yamalobami balé ya leader. Si qu'on fallait toi banane ya sa leader des leaders. Donc comme vendredi le 28 décembre, Martin a décrété ville morte. L'étendue mon République démocratique du Congo. Alors, non, à machine à voler. Bato ça premier échec, il y a Martin Fa. Bon, comment bato ça l'idée? Baya qu'on voter dimanche 50 millions d'habitants, c'est qu'il faut 62 pour ça. Si qu'on fatigue, il y a l'obaka avec ou sa machine à voler. Nous allons. Tokenda. Il est pas si FIFA. Jean Balobien, le comment important. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Et ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Martin Boya, quelle élection? À combien plus fort Telelo? Abima Mukonziambo? Il est pas si FIFA. Martin Bimisili comme la vérité de Désir. Yaya, n'a comparé les lois à leader. Etienne Tshisekedi wa. En 1992, Maréchal Mobutu a bimisi 5000. Bisoba Petit, Yagori. Quel le président Maréchal Mobutu? Mais Etienne Tshisekedi Nandaku, même pas premier ministre, mais leader, il y a opposition. À lobby 5 millions d'atolia yango. Eliama. Si ko tuna ba futa ngo baso. Quel leader? Il est pas si FIFA. Martin Bandili Kamba vérité de signes. Tala, Neko. Nala mongo la papa na ngai. Ba mongo balobaka kole loko. Akufela ke loko na ye. Et loko soke sa yanga na kokufela ya. Yango. Po sa yanga. Martin Bandili Kamba vérité de signes. Asuki nanse. Il dépêche à Simika pouvoir na maboko. Vérité de signes, vérité de signes. Et ce qui nanse là, Martin aye kosala encore bêtise. Aye na proposition ya sortie de crise. Na kata proposition sortie de crise, Martin reconnaît que mon président, que Fachi Mukonziambo. Il ne pas si FIFA. Martin Lobby Fachi Mukonzamboka, mais il n'y a pas de réforme ya institution. Si ko yo tuna Martin, na réforme ya institution, alinga ka futa maton nga ka futa mate. Si ko nana nga sa Mukonzamboka na ye. Martin a vendu, ba ke ba pese proposition, Martin ye
basangani na Pasteur Théodongo. Pasteur Théodongo imwana te. Moi cité. Ayebi ne batika kambongo alipa na ndaku te, alinga diriger 80 millions d'habitants. Même Bible lobi muto asa fidélité. Pasteur célibataire moi eba pesa responsabilité église Voilà. Baye kosangana na ya Martin Fayulu. D'ailleurs, pour votre information, vrai ou faux? Abima na combien? 43 ou 43 t. C'est que les députés, monsieur à FCC, vous pensez aujourd'hui, vous pensez qu'il y a un Kolinga pour preuve Chada il va voter, il ne pas suffire. Et quel est ce vrai Congolais, le lot? Akoyi Kolinga démarche à Martin Fayulu pour voir le son n'est pas Bakabili. C'est que nous sommes en coucou et bimina poa. Il n'est pas suffisant. Fati au pouvoir, viva. Et Koti Kala Kosale Maté. Bazo Betana un politicien. Tokolak Sabango politique, n'engesa. Et Salaka. Et ce qui est bizarre, Nicolas n'a rien su qu'on a combo la beauté. Si. Communicateur, quand il y a la mouka et un boumami soumine. Après savoir Koloba, Fachi destitué, qui va maintenant le remplacer Mounokweka. Quel capitaine Chani a vu qu'on a bossé dans la politique et pas de qu'on a Sangomoko. Loba na yoba droit loba article. Après qu'on a Fachi, Nanyakora. Oh, Batebele Basa Fachi Mabe. Pour à travailler à la coalition de Joseph K. Oh, coalition, c'est normal. Bango va qui majorité, n'a solo n'a lukuta va qui ma majorité. Bissot aussi présidentiel. Si quand tu travailler comment coalition tout ça là. Mais Mukonzamboka, azala qui na programme na mais Fayulu. Mikolo na pese comme Nicodème. Akenda ko Luka Joseph Kabila Nabou. Il ne pas si FIFA. Nicodème akeko Luka Yesu Nabou. Abi Sungangai. Oh, ma solo sebetama. Ndenge toyoka. Une fois, le Kabili Basongi, Martin Faoula qu'on soit pris. Il m'a dit, le quoi premier ministre. Il n'est pas suffisant. Yango les lots sont yebisa batunionso. Martin ayeko kabola biso na monde. Yana nga Charlie be ya lobi leki to fanda asuna ba matanga tena baninga. À cause de Martin Fayulu, un mauvais, un sorcier, un rancunier. Oyo Léo Fayulu azo préféré Malamu Kabila ke Fachi. Fayulu a marché. Kabila na ba soda na ba beta ye trosa mundu ki akota hôpital. Maman elle va marcher azobal na lokola kota hôpital. Mais Bemba marché na ba na lobi merci à ta lacrymogène hein te. Le lot Fayulu a so finga ata souci à te. Est-ce que boso comprendre te que na mboka oto sana président te mais nous avons un frère à nous. Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Et Yokani. Il n'est pas si FIFA. Or, les lots, Naloba qui en Gotolinga Congo. Ata ceux qui sont dans la Mouka. Mais ceux qui sont comme la Moslami na Congo, Loba d'accord. Bravo les lots. Na Maïki Moukebaï. Les lots va traiter tribalisme. Bongo qui voit Tanani. Bongo Moussi Tunani. Jeba Salaka Fachi na Genève. Et Salaka Banani. Wana et Loba Mate. Il ne peut pas si FIFA. Peuple congolais soutenons Fachi. C'est notre sang, c'est notre frère. Toba Telaye. Ceux qui les lobes au niveau de Mamagambo na Oloba. Les lots FCC. Asa na guerre contre Fachi, pourquoi? Mais Bango va tout banomaye. Asa marionnette na Bango. A placebo na Bango. A patin na Bango. Mais les lots qui ont la guerre contre Yepona. Ma comprendre que Fachi pour les Congo. Il n'est pas si viva. Yaya, non, il y a des sabino semaines. Toko Salawa. Toko expliquer pièce contre pièce.
eza na nga utonya tango okosani malade balingi mpe babimisa ye mboka babi te tocheke nanu nso yaya bacheke nzoto ata malaria 1 plus eza te Papa Tito, koyoke eloko. ata malaria eza te yango kinyenga yango ya nini mwana mobali wera alobaki alelaka bedika pende basa kuna alela bapapa leta basa kuna balela bato mosusu basa kuna balela bongo yo ozolela nini boyokaki efeka alelaki abimi na nzoto na ye kito kaka azobima bandima moka teki na te bongo yo ozolela nini il ne pas FIFA yaya soutenant Fachi Martin alakisi bato vrai face na ye Martin ako préféré Kabila mais Fachi te yoka maloba ya Martin loba nakotikala kopesa beki na meseti sekedi te mais lelo Martin azui beki alinga pesa ngo Joseph Kabila heureusement beki yango yakobukana beki yakobukana même Kabila bi moyen na tembo na nango ezate maloba Shadrack alobi na kindu na yebisa bino yaya mutapolaka na bitumba nde mutalobaka soko moni basi bakabolaki bato omoni mutani kokende te yebaka soki mako oyo ezolobisa Shadrack eza échec ya élection présidentielle sikoyo tuna ye bako récupérer pouvoir ndenge ni yango nazo yebisa déjà justice mboka nanga ba interpeller Ramazani Shadrack toyeba pa utawa wapi otala bâtiment kei ko inauguré na Kindu pourquoi bango nyoso baketonga côté wana batu ba profiter na coltan batu ba profiter na rébellion ya Rwanda et ça ba Rwandais na bande ko na biso ressortissant ya est depuis quelle année Shadrack il est là comme ministre même pas 10 ans mais botal le katomi même pas 10 ans oyo peuple comme bayebe Manuel Ramazani Shadrack même pas 10 ans na yebaka mo vasakani na yebaka Obin combattant na limité na yebaka ye mais Shadrack to yebaka ye to yebaka ya Lambert mais eponga la che on a otetela ke mafu to yebaka ye combattant ya IDPS mais Shadrack to yebaka ye mais lelo ye wana yaya yebiso kise matata pona fanda ki ya wera lobaki sono babengi yo te kondima présent yokani ozobanga pona donc tozalaka premier ministre ika justice kobenga matata pono yaka olela nini yaya sende tozana président vandi na sebale bokotikala koyoka mungongo na ye te na sina lobana bino Fachi aza na libulu na mausolée na nsele oyo azotravaille Tshisekedi wa mulumba otetembe bazokisa papa si omona mutu omona kamera bayebisaki na vie denges kende libanda oyo eza likambo ya famille ye saso alobi nanga abi kende libanda ya saso atali Fachi abi nakende abi vie oyo eza likambo ya akendeli na mutuka to akenda te makambo esalama oyebi yaya bokotuna ngulu tata kufa na masasi te mwana kufa na masasi tata bakoka ye te mwana bakoka ye l'enfant fera mieux que son père tokosilana na bango awa tokende na bango likolo tobatela Congo aimons notre pays et soutenons Fachi lelo Fachi asala accord officiel na bakabili travaillons ensemble mais l'accord secret oyo Martin Fayulu asali na se na bakabili pour déstabiliser le pays. Voilà.
Il dépasse FIFA. Il n'est pas un politicien, c'est un commerçant. Il n'est pas un politicien, c'est un débrouillard. Ayebi politique a embêté. Azokutanana mutayebi politique. Yango merci. Naba communicateur a IDPS. Oh, on a pia kabango merci à la plateau de télévision dans l'émission. Merci naba président Eric. Merci naba président Gilles. Ba président José, ba Miyake, ba Keyo. Bakebano, bandeko nyonso tosana bango misala. Ba Bechole, ba président Son, ba président René merci. Bana mibali wana babu. Yango esika bozali, botiaka bango na losambo. Sans formol. Puisque vérité bimina minoko na bango, eche kaona lamu na lamuka. Eche kaona FCC. Tangelanga plateau yo mona papita malelo. Akoloba ni? Nini. Tangelanga plateau yo mona Serge Kadi malelo. Akoloba ni? Nini. Mais passé Gili Fangedi asalaki na biwanira. Na parola kito na parola kite. Ba benginga lokola parlementaire de debout. Il dépasse FIFA. Fati au pouvoir FIFA. Yaya tobunda poto so misalate. Tobunda poto bongisako. Congo. Tobunda poto bongisa Congo. Pourtant tobandaka lito balakaki biso musala. Mais mutu nyonso atindi kaka mutuka amataka na kati ya mutuka. Yo batela kaka ki. Merci beaucoup. Est-ce que la FCC bazala batwabo? La muka bazala batwabo. Na banza air moko Moïse azolo bataki ba bengela ngai abanda ko la so bolimi. Likambo pasteur auti koloba awa. Est-ce que Zambe na sata na bana? Mutu azolo alo soi-disant président li.